Nous sommes des Congolais d'abord. Na kopambola na d'abord ba maman ndenge bayo kokuta biso awa. Parce que quand on parle de Kimbangu, ye vraiment aza prophète na biso. Surtout nous, ba Congolais. Eh, oye mpenza aza oyo Nzambe atindelaki biso na kati ya Congo. Mais azali na message ya monde entier. Parce que ntango papa aza kobundela indépendance mpo na mindele, ezalaki inspiration ya Nzambe. Parce qu'à l'époque wana mpona kolobela mondele, faut ozala vraiment rempli. Donc papa azali na rempli na Saint Esprit de Dieu. Yango amoni aloba même ke oyo makambo ezokokisama lelo, oyo baprophétie na ye aloba ke mpo na mboka na biso, faut ke cinquième président aya oyo akotombola Kongo. Tozomona baréalité wana. Mpe aloba ke mondele akokoma moto moyindo, moto moyindo akokoma mondele. Pourquoi aloba yango? Parce que mboka na biso teleke eza na richesse ebele, bamindele bakoya kofanda kuna mpona babien na biso. C'est pour cela place bamindele bakokoma moto moyindo, e biso tokokoma mindele, parce que biso nde toza na oyo bango baza nango bosenga. Donc message yango oyo wana ke 100 ans na corps du Christ nyonso ya Kimbangu, ke vraiment Nzambe azwa lokumu. Centenaire oye! Ngai babengi ngai Papa Dominique. Papa Dominique. Ah, ingeta papa, merci papa. Vraiment Nzambe apambola no. Merci. Ya solo, bato bakotaka babimaka awa, ndako ya mama bapaya tisa ndako ya kobeba. Vraiment Nzambe apambola bino. On est ensemble. Ensemble. Nous sommes des Congolais, bana Kimbangu. Merci papa. En tout cas, Merci. Merci.